Ba bonjour, ba bonjour, bambote, bambote, bambote na bino bandeko nyonso bolandaka chaîne Mimi Selunga. Napesi bino balosako. Nzambe alola mona bino, Nzambe alola kanisela bino bandeko na nga oyo bolanda nga na bolingo nyonso. Tika ete Tata Nzambe apambola bino bisika nyonso oyo ezwi bino, bisika bokolandela mpenza chaîne ya Mimi Selunga. Antuka, Nzambe alola amona bino vraiment. Bandeko na ngai, nayeka nabetela bino lisolo ya ndeko na biso Mambweni. Bandeko, ndeko Mambweni azalaki na mobali na ye. Ndeko Mambweni azalaki na mobali na ye na kati ya ndako. Mobali abala ye, mobali abotisa ye. Bazalaka na bango mpe kaka ndenge bazalelaka, ndenge bamemanelaka na bango kaka. Bandeko na nga, mais ndeko Mambweni, mosala na ye kokosa bato. Oyo mobali asombi te, ya kokosa bato ke mobali asombaki. Oyo mobali apesaki ete, ya kopesa bato ke mobali apesaki. Mais mokolo eyindelaki ndeko Mambweni, ndeko Mambweni ayaki koloba nyonso, abimisaki makambo nyonso, alobi ntina bato nyonso bayebaki. Soki mobali asombi boye, oyo mobali na nga moto asombeli nga super wana. Soki alati boye, oyo mobali na nga moto asombaki boye, mobali na nga azongisaki boye. Nzoka ndeko Mambweni, mosala ne kokosa. Ye moko ake esombaka, ye moko amilatisaka, akosaka bato ke mobali nde alatisi ye, mobali nde apesaki ye, mobali nde asombaki boye. Bandeko na nga, mokolo oyo eyindelaki bango, baswanaki na ndako. Ndeko Mambweni ayebaki na kozala so na sekele te. Ndeko Mambweni ayebaki kobimisa nyonso, alobi: "Nalembi, trop c'est trop. Yo, banda nakɔta libala oyo, opesanga nini? Olatisaka nga te." Mobali mobimba ayebi ndenge balatisaka basi te. Bandeko na bakamarade ya Mambweni bakamwaki. Bandeko na bakamarade ya Mambweni bakamwaki, elekelaki bato. Bato ya bibango: "Non, yo oza lokuta. Yo elobaka na biso nyonso, olataka basuper banini, ndeko mobali na yo moto asombaka. Ndenge nini lelo ekóma?" Balobi: "Botika kaka, napesaka kaka lokumu wana. Namonaka baninga ntango babetaka masolo, mobali na nga asombeli nga, mobali na nga apesi nga, mobali na nga asalaki boye. Yango nga mpe namonaki kaka nabetaka mpe masolo, nakoselaki kaka makambo wana." Eza kokosela ye makambo. Normalement ayebi kutu nde balatisaka mwasi te, ayebi ata nde bapesaka mwasi mbongo te, ayebi ndenge basombelaka ata mwasi bikini te. Yango lelo lokola mpe ebebi nango, ebeba kaka. Bandeko na ngai, na nyonso wana, leçon oyo ngai nazwi na esika wana eza nini? Pardon, soki mobali asombelaka na yo eloko te, ndeko, kokosa te, koya kobeta tolo te. Eloko oza no nango to banda kobeta tolo, banda koloba ke bapesaki nga, basombelaki nga, basalaki nga boye, eza malamu te. Bandeko, eza malamu te kokosa bato. Okokosa bato mpo na nini? Vie eza ya yo moko. Soki okutami na mobali ano ya maboko makako, supporte. Sikoyo yo, ntango oza kokosa biso, mobali na nga asombaki, après lobi sikoyo yo moko misombelaka. Bandeko na nga, yo moko misombelaka mpo yaka komatisa mobali. Lobi nango sikoyo ereverser, mobali apesako eloko te, obimisi nani asambwe? Nani asambwe? Yo obe biso? Yo moko moto osambwe, mpo sekele ebimi. Yango wana naye kopesa jeune fille moko conseil, mama moko conseil: tika na yo kisakata ya pamba, eloko mobali na yo asalaka na ye te. Mpe tika na yo kojalouser bamabala ya bato. Omoni, eloko moko tomonaka mosika eza pembeni te. Balobi nyonso engelaka eza olo te. Bandeko, eza te. Soki omoni couple moko boye balati ndenge moko lokola couple, boloba olobaka bango bazangi baproblème, eza te. Soki mwasi na yo asalaki erreur moko, olobaka: "Tala kutu couple wana, tala mwasi wana aza femme sage, tala aza femme sage ndenge amemaka libala." Yo oyebi ndenge bavivaka na ndako na bango? Oyebi baproblème oyo bango bazalaka nango? Oyebi te. Tika koenvier, tika komona ke baya baninga kaka eleki, tika kokosa eloko oyo yo oza no nango te. Tika eloko esalaki Mambwene boye. Eza ke Mambweni amonaki ke baninga ne balataka kitoko, ba tango mosusu pe baninga na bakosaka. Akoti likelemba na ye. Akoti likelemba na ye amisombeli, ye alobi papa. Nzoka papa te. Ba ndeko, nionso engelaka eza or te. Tokeba na ba biloko mosusu. Tokeba, yo ozomona ke ozokosa bato, ozomikosa yo moko. Ozo mikosa yo moko ndeko na ngai. Yo moko ozo komikosa maman. Tika komikosa. Tika komikosa maman ma sœur tika komikosa. Eloko basalelaka yo te kobanda kokosa te po omonaka baninga wana pe eza kimotema mabe. Eza kimotema mabe malamu o rester no kaka silence. Soki yo basalelaka yo yango te fanda no kaka silence. Ndenge bible elobi reste silence nzambe a combattre pona yo. Yo ozo kende kokosa bato nzoka ozo komikosa yo moko. Eh mama na ngai mambweni na biso tala sikoyo makambo oyo esopi yo mambweni esopi yo makambo esopi yo moko respect na yo eke na libanda soki kutu bayebaki ke ah mwana mwasi oyo donc ezalaka nango ye moko baopesa yo valeur mosusu. E mosusu biso ba misusu bato mosusu bamona kwa libala eza fin du monde libala non eza chance soki moto wana baza na mobali na ye mobali na asalelaka ye eza mabe te yo mpe soki basalelako te eza mpe mabe te eza ke otombe na yo kaka basalelaka yo te ye mpe atombe na chance ne basalelaka ye tika yango mingi bazoke kosimba bakisi mingi bazoke esala makambo ya mabe po ba mone kaka danze alakisa kaka batu esika ba sombelaki yo te yo olobi esika ba pesaki yo 10 yo omatisi ba zero mibale ekomi 1000 hum obakisi ekomi 3 zero mais ba pesaki yo kaka 10 yo obakisi yango 3 zero ale muninga pe wana eh nzoka bazo kosa yo nzoka oyebi no makambo elekaka na ndaku wana te yango nga ndeko na bino mimi selunga nalobi maman Eza nango fin du monde te. Soki mobali alaitsaka yo eza malamu. Soki pe alaitsaka yo te oloba oloba olemba eza nango pe kaka ye kaka mutu amoni aza ne kaka mobali mabe. Mais alaitsaka yo te obanda koke kokosele makambu na libanda ndeti nga nao sala ngo te oh po napesa ye valeur eh po na pe non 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 valeur eya tein valeur eza te soki osalaka ngo te osalaka no yango te valeur nini nga nao pesa yo. Yo opesa olaitaka no nga te nga nake koba kolai na olaitaka nga wana po okomi lokuta lokuta nzambe pe aboya yango soki balaitaka yo te balaitaka yo te soki basombela yo voiture te basombela yo voiture te soki basombela na bango yo eloko wana te okosa bato po ya nini po esala bato pe nini hmm? Eloko wana ekamwisaka nga moto alingi bamone danze po bamono danze po après kidanze wana sikoyo esali bato nini pasi yo moko moto ozomona yango. Yo moko moto olelaka, yo moko moto oyebi mobali na yo apiako eloko te, sikoyo tango omoni bato ozoya kokosa bato po bato basanjola yo, après kosanjola yo pasi no esila te, po kutu opesa mobali wana kutu mutu makasi, fallait kutu ofanda pena donc bato bayeba pena ke asalelako eloko te, soki baoyeba yango bayeba na bango, mais yo ozokende kokosa. Nzoka ba ma biloko ye azo yo ozo kosela ye makambo apesa ko mais ye kuna azo ke elesa ne libanda ye kuna azo ke esalela nde batu mosusu nani azo bima zoba eza yo ba couple ebele eza bongo batu balingi kokosa eloko mobali apesaka ete ye azo kosa moninga moninga wana pe motema eye mabe etali ake pe kobimisa pe desordre na ndako na ye ntango mosusu yo bapesaka na bango mais ye azo kosa yo. Yo pe okebimisa desordre na ndaku na yo. Obomi pe libala na yo. Obomi pe makambu no ya bien po nini? Ah mobali na nga kutu moninga basombelaki ye boye. Moninga basa nzoka akosaka yo. Zala yo ndeko. Zala yo. Jeune fille okoti na libala sika. Eh? Mobali faut alatisa mwasi. Mobali faut alatisa yo. Faut azwa esika naye ya kimobali. Mais kokosa ye. Soki omoni ke asalelaka yango te, yo kosombelaka ye te ke yo obanda kosombele ye après yo obanda su kokosela ye su makambo. Soki okokabela ye kabela nayo. Mais kobanda kokosa te po eza na basi ebele ye moko amilatisa. Alatisa pe so na mobali yango maboko flambeau po bamone kaka donc danze kaka na libanda après azokosa. Papa moto asombaki, papa moto apesaki, papa moto asalaki boye. Tomikosaka biso moko. Garde no kutu kaka silence eh? Soki olingi makambo ya ndako no eyebana te, me koyaka kokosaka bato te, mpo mokolo ekoklate moto aza ne kaka moto. Mokolo bokoswana, ba verite ekobima ndenge Mambweni abimisaki ba sekele ya ndako, alobi ke kutu yango totika nanu ba makambo wana ba kisakata wana. Soki libala meme yo moko omona no eza nango bien te na kati ya ndako, oyaka kaka kolobaka moyen te, moyen te, nga mobali na nga. Soki eza bongo te, eza yango bongo te. Ça sert à rien obeta lisolo mpo omonisa bato mitema pasi, mpo libala eza ya yo moko. Pasi omonaka yo moko, makambo omonaka ya pasi yo moko. Bakokumbisa ebele ebele wana, toke nango wapi? Bakokosela makambo asombeli yo te, oye kolobaka asombelaki yo, pasi ya yo moko. Biso toke nango wapi? Toke nango wapi? Mosusu aomonaka lokwa nango basombela ye te, lokwa ndeti kaza mwasi te, ndeti aza na bachance te. Eza bongo te, eza nango bongo te ndeko, eza nango bongo te. Eza kaka otombe na mobali kaka kabane te, oyo mpe bapesaki atombe na mobali ne mpe akabaka. Sikoyo yo olingi kaka donc okóma noka lokola bato mosusu. Eloko wana soki moninga basombela ye, yo obanda kokosa, ozomimonisa pasi, ozokomimonisa pasi ndeko. Mambweni abimisaki sekele, lelo bato bakomi koseka Mambweni soki bamoni na basipe e nzoka yo mo moto misombelaka na yo, nzoka yo mo moto misalelaka na yo, okosaka no bato. Eza soni. Tika kobeta tolo na eloko eza bongo te. Ezosopa, ezosopa. Wana basalelaka eza chance na ye, yo mpe baosalela te. Eza mpe ke bon, etomba ye kaka bongo, okutana na moto ya bongo. Soki mpe bolingo eza nango, bokendela kaka bongo, bokende kaka bongo. Oza na maboko no mibale, oza na makolo, yo mpe sala laita na yo nzoto na yo kaka. Me koyaka kokosaka na media te, o kokosaka bakamaradi na yo te, o mpo omonisaka bango mitema mpasi, mpo moto akomona motema mpasi na suka ekozala yo moko. Oyo alalaka aswanisaka mobali neke kutu nakosaka bato, eza yo moko. Yango ngai nalobaka chaque fois, ndeko zala na yo, yo zala yo ndeko, zala yo. Tika bakisakata pambapamba ndeko na nga. Ya yo eza ya yo, ya moninga mpe eza ya moninga. Donc yango wana kaka na ngai nayebisa, nasola na nga kaka na bino. Babi soko osoli te, bakosolola yo. Biso tolingaka kosolola, kopesa moto mwa mayele mpo esunga. Donc merci beaucoup na moto nyonso akotala video ya Mimi Elunga. Kobosana kocommenter te, koliker te, eh? Donc kobosana te, Mambweni ezwa kaka mayele, bazwaka mayele mbala nsima. Soki papa asombi te, kokosa te ke papa asombaki, papa asalaki boye, mpo bakisakata wana tolembi na biso yango. Donc eza bongo kwa moto ye moko ayebi mpasi na ye, eh? So même oyo kokosa bato, yo moko oyebi mpasi na yo. Bobosana te kos'abonner, kocommenter na video ya ndeko na bino Mimi Selunga. Nzambe alola pambolelanga bino kaka ndenge tolobaka. Soki Nzambe akolinga, tokoya susu na mwa conseil ya moke lisusu mpona kaka kosepelisa, eh? Donc oyo eza chaîne Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe, wana vraiment tosali boye. Donc merci beaucoup, à la prochaine vidéo. Bisous, bisous na baabonnés nyonso. Ciao.